Amis téléspectateurs de l'émission Parallèle, nous revoici pour vous proposer votre programme dominical et surtout vespéral Parallèle. Parallèle lelo ba landi toye tokutanana le grand chef coutumier et chef de groupement il y a village Kimwenza. Kumbonaye, c'est à l'état, Mwambala. Mingi na kati ya émission, yo. Mais il y a d'ailleurs quoi sans doute qu'on a vu ce temps, autant en moins de préoccupation, que hier a toujours qu'on bête à porte naïe, qu'on a hier ou pas pour la biseau, ma kalisi, et puis bon yébi. Mais bon, tu gagnes, mais là, non, naïe, pas un chef, tu sais, chef a pessé na moi, maï, na mela, maï, en gros, comme on a un tamba. Elengi ezali ya koya kokutana na bakoko mpona na mabele oyo tozali bakoko na biso ezali nde bafumu bankumu ya mabele oyo tobengi ba chef coutumier. Alors lelo tokolobela nini? Lelo teme na biso ndenge bouti komona wana teme ezali de la succession, de la succession pote mboka na biso eza na mwa makambo ebele, mwa makambo ebele ebele ebele. Mais tokofungola ngo na mbolai ya émission na biso toye kosala na chef coutumier, chef de groupement kombo na ye Martin Lusala. Mokonzi, mbote na yo. Mbote papa journaliste. Nzoto malamu, nzoto makasi. Nzoto ezala vraiment makasi, ezala pe malamu. C'est comme on a vendu la petite nana, c'était santé, j'ai dit madame. Bongo batonayo ya mboka. Au batamboka baza malamu, kalamingi te nazara ki wana ba musutu solo na bango. Au bazana ba problème pona kokata makambo na sirisi na bango. Ya mwana siku mbala mwa pini kubo komi, na sepeli kumona dino, wana hizi te loko nidino ba mwenga. Outi kokata makambo, toji eza wapi? Toje na biso ezali bilamba bokoko tulataka wana. Soko tulati bilamba bokoko uvandi liboso na batu batu baye bakimukumu ye wana vandi. Awa poto changer mwa muke na sire sagi ceremony na kenda kuna moja ba journaliste bakomi palela yamba bango pe kaka. Allo mukonzi eloko toyeli toya wa komona yo ezali likambo ya bokitani oyo tobengi na français de la succession. D'ailleurs yango nde thème ya émission na biso. Alors yebisa biso non nake kutu mwa mbango natunaki yo nzoto malamu olobi nzoto malamu, bandeko ya mboka bazali malamu olobi bali malamu, kutu oti okata makambo. Mais sango moko etamboli na Kinshasa wa balobi ete oyebi yango pe bien eza ya kala te outai kosala sacrifice na sacrifice yango bato mitano mobimba odame bango eza pe ya boni boni. Papa journaliste yo komi lokota po komi na songi songi nalobi songi songi pamba te ndenge ya lobi ke nasali sacrifice na le bato nga bokonzi na nga ezali ya kolia bato te, bokonzi na nga ezali ya kosangisa mabota ya kosangisa peuple. Naza na posa ya bato wana po bato wana nde mutu akobenga ngai mokonzi nanu tomona teke mokonzi avandi kote bato bazata lobi ke naza mokonzi me bato wana nde mutu bazoyebisake yo oza mokonzi. Omoni wana eloko esalamaki wana bato mitano basili kokufa na kati ya mabele na ngai awa ezali likambo ya incompréhension na imprudence. Donc imprudence c'est quoi? Na ntango oza kokota na kati ya mabele ya moto oyebi ke mabele wana nkumu azali me kende mpe kende komona nkumu yango te, mona nkumu tuna bikila nini eza na kati ya mabele avant ya tika yo okota neti par exemple yo ozali pêcheur outi par exemple na mboka ya likolo kuna na Equateur oye mbala moko omoni mai malamu epai na ngai, il faut senga d'abord autorisation pour kota na mai wana opeshe
même partout ils ont kabongo mais bango baye baye ko sambela to boite lo sambo zeli pona biso nsutu ngape na sambela ka awa avana koma chef bo na uti ko zala mosala nzambe mais le kola peteni la dinga te ba benga na kombo wana passer ba benga ka frère na la ka frère Martin oh na dinga kombo wana te mosusu wana o ba mosilo mikumi sana oso che kombo na mona ke sala ka reflecta ka nani na bango te personnalité na bango te moni menga et tant que ba yiki na zali frère ba yiki zali frère ata koyi akotele ma azali ka frère na mboka o komona moto oso ka meko ya mo paye akokote fatu na nkomo parce na mboka na mboka ba yiki le zali bango ba ye ba ye ko sambela certes biso to sambela ka mais alors ba ke ko sambela ba komi samedi yali tourne moko oyo batomi ba bimaka pona ko kende ko sambela or bango sikoyo ba kota ki samedi na pokwa pona ko bima sikoyo dimanche na tongo or dimanche na tongo mutinyu so toza na eglise na ye mais bino bozana na kati ya zamba ba jardinier ba salakite batu bazali na kati ya zamba te bango baza ko bima ba moni eziba moko bo evandi wana et pourtant mai mususu tana libosu za ko kule bango ba moni eziba wana mai wana zalaki propre or ke biso moko bana mboka to sukula na mai wana te ezaka batu baya ko jwa ka ba rozoir o toki mai o sokina dilanga na yo parce que zalaki carrière ya kala do a 1m50 verge okomona profondeur e bandi alors bango tamba ye bango ko sukula za carrière ya mabanga to ya carrière ya mabanga babana ko benga ki monsieur Melom tabana ko exploiter place wana alors bango tango baye ba komi ko sokola makolo presque la plupart de bandi mira ba sokola makolo na bangwana ba se débarbouiller ba musu bazo ko mata na bango mais moko ya mwasi ezala ki wana alingi akota tina profondeur abio ma yango moto tia kana sokola nzoto mubimba ko kene zo kene mbala moko a glisser na libanga ya suka wana abandi ko kende mama na etanga moni bongo mwana bandi ko glisser zo kende ye perso alandi comment une imprudence presque ça m'a dit à l'andi moi à comme la place on a moi 1 mètre à tchalo boko vous pas glisser quand la place on a dit ça dans le colombo c'est dit que côté on a glissé quand toujours et ça moi comme à connaître alors maman pasteur pas moi non bandi va comme que les bonnes n'est ni pasteur ton prophétesse maman prophétesse n'est pas à l'ouba pour un moment à la vie comme on a dit à l'ouba on m'y était pour et ça l'a comme à l'ouba donc à titi tango akiti bamibali mibale bazalaki na bite tokotika bango bakende bongo te biso mibale tolanda bakende bwali bango nyonso toye bakei wana ezalaki 5h30 na 7h moko abimi nakitambala ne ndenge alataki na elamba ne ndenge akangaki abimi amati na surface aza deja kokufa apres tozeli 2 jours nazar sur batomi batalaki molière bamonaki déclaration na salaki eza à peu près parallèle na eloko naza koloba sikoyo ezalaki nango sacrifice te ezalaki nde imprudence na bango biso toyebi ke place wana eloko bo ezali bo elima bo ezali place wana nga na kotinda bana te baki na kokota na place wana mokonzi telemana bato bazindi na mai bakei na mai epuis moto aye kobima moto moko ya liboso abimi kaka ndenge azalaki nsona kitambala na ye c'est un peu mystique non bon ezali mystique omoni ke liwa mosusu etangamaka te nde tolobi ke imprudence mpe ekometaka liwa ndenge bible elobi ke ngai nzambe nakobatela yo yo mpe omibatela balobi te nde ke soki mpe nzambe akobatela yo aza kaka mpo na yo donk bato mosusu aza na bango te tamusomo na mpe nzambe afokalize ide na ye na asie yo na afrika olobi ke tete tikana wuta likolo ya nzete na bangama nzambe akoyambanga te ye ide na eza mpo asalisa bato ya asie omoni po chaque chose a son temps so totali bien tolandi na bible tokotala ke ntango jésus akotaki na mai babeyi baba adui bateme omoni bamemaki na désert pourkui po azala eloigne na nzambe akolopotana na esprit saint kuna bango mibale omoni baeloigne ye na seigneur maintenant ntango akei azalaki ouvert na batentatio nyonso alaki expose batentatio nyonso tout balobi ne bongo na libanga lipa abi moto akokobika te kaka akokozwa bomoi te mpo na mapa mais oyo nde liloba ekokota na motema ya moto yango nde ekobikisa ye alors
balobine matin na likola ya temple tempelo bambama na se lo koto ta solo kolone ko buka na te nzamba ko tina ba ange lu ba ya mbala le bite na ko mi ka nzambe na mate hein so balobe lo ko ke zeli interdit ko me kate sala prière na yondengo sala ka me ka ko sala ben vocation ne me ka o me ka ka c'est pas dit ko ba ke je vais invoquer le seigneur afin qu'il n'y ait pas de mort après tu prends l'acide au melisi batu ba ko kufa. Alors, Mokonzi, entre nous, quand on l'obé la montée, Maïwana, Ndenge Vandi, Mikolo, Bili, Bambou, les Bélé, ils ont la bilima en quantité. Tout ce qui est bilima, ils ont la bilima en quantité. Proverbe, Mokonzi, à mon diableté. Son ami, Mokonzi, à mon diableté, parce que son ami, surtout, maintenant, qui m'a. Ok, nancy bo landi to bandine loko wana po esra ki nite ma pasi me to kende mbalamu pa bisolo na yo ezake lengi biti la kate to zolo de la succession me to ali na esra ki na motu moko papa moko boto mene ki azam mene ki mene ye Etienne Tshisekedi. Etienne Tshisekedi, il y a Tchitchine qui est venu à Benga, à Outaye de Tikabiso, depuis le 1er février, il y a Mboula Oye. Mais pour Potani, Ezali, Mingi, tout autour de Naye, sous sa succession, et puis voilà, comme un nom de la politique. Mais il y a Etienne Tshisekedi. Je suis un peu plus de temps. Bah coutume mieux disons bah coutume toute tradition mieux sur la tradition coutumière mieux sur la RDC et ces alliés car y a un bon moment n'engagez pas le bas alliés y a un bon moment pour ceux qui ont bandit na Congo central on a puta on a monté la longue ancienne aucun accident à la fin fond vers Zambie Kasumbalé ça on a puta monté la haut alliés donc ces alliés la symbole moko pour que tu aies câble au nga na lati ba partir sur le coup ta ezali pe donc on se mona toujours dans la cabine sur tout coutume ndenge moko coutume ezali nini ezali mon mesani c'est habitude et loko moko bo salaka et ko koma pour na bino coutume tel que c'est le rôle baké na matarante c'est moko la dimanche té. Alors, tant que nous avons fait un système pour la dimanche, nous avons fait un système pour la dimanche. Nous avons fait un système pour la coutume. Parce que c'est une habitude. Comme on a dit, papa a dit, tant que nous avons fait un système pour la dimanche, nous avons fait un système pour la dimanche. Alors, nous avons fait un système pour la dimanche, nous avons fait un système pour la dimanche, nous avons fait un système pour la dimanche. Et comme une coutume, tel que nous avons dit que nous avons fait un système pour la dimanche. Oye witeki na kati ya maye bimaki ezalaki mokolo ntona netre lo oye vendredi to salaka 4 jours après 4 jours 4e jour wana yango ndina celebrer kantona nanga pona ko celebrer jour oyo ba biloko ya bokoko bimaki ba biloko oyo ba kabli na lati oye ezalaki na mortalité ate ba jango ba bimisi mosusu na kati ya kaza na nakuna donc ezali nde mo mentionner de temps en temps photo lesa ka yango na tango sa ko lesa yango e komi coutume. On est sur la macassou, tondo, le zibou, le sopi, ma sangambila. Bango bazomé la mapé la zomé la bazolé en olé les casses, bango bazolé et l'eau qu'on a la zolé à la represse à bango toujours au lieu longo. Mais ton cata à sauce au mot tout est qui m'a tocat à tous les gelatés. Sosson des nîmes. Wane koi bunganga. Sous des nîmes. Mais quand je m'a kila, tu es sur la cati, le toit sauce au baboite de kila. Kuma kila wale zapira yango mwoke za nakatia meme, za nakatia libata, zapira nakatia yomu tu difference za tu mwono za ruji.
Très bien. Alors, au Yanoli na Sikawana, même si au Yanoli, au Yanoli Penate, donc, ba tradition coutumière, il y a RDC, c'est la première succession. Mais avant tout, la succession, il y a Mokonzi, Moussou, Yamunene, Waouta, Yoti, Kabiso. Oki, Kouébita, Biso, Mokonzi. Succession, Nayo, Moko. Et Salamaki, Ndenge, Nini. Poitoyo, Kaka. Pona, Kokunda, par exemple, Wananaye, Zali, moi, Teni, Kesson, Moussou. Que, ba chef coutumier, Bafoumou, Bakunda, Rabango, Bango, Mokote, Bakunda, Rabango, Naba, Umbu. Nabatu, Bazu Batandi Batunase, et puis cercueil naye, Santoku naye, et yé l'icolo, nde bazipi. Et puis, na ce qui 2h, ce qui 3h du matin. Voilà, ba question mi balé. Succession na yo moko de Katin Dengeni, et puis, Mokonzi akunda makandengi. Bon, na ko banda d'abord, par rapport à succession na ko banda d'abord, na ko kundani Mokonzi. Parce que Mokonzi, soka kundani fait succession exacte. Alors, na tango akara. Nga na yebi na barchive na yeko kuta 1700 oyo descendance na ngai ebandi na 1700 wana tango descendance na ngai ebandi to bandi toza kutala problème ya ndenge bakonja liboso bazalaki na tango akala wana balaki mokonji soka kufi bako tsa esclave ba umbu na yeba tse na se bazi serpe bati ba esclave na baza vivant bako buka bo makolo na maboko après ba yandi Serke et quitter le bonhomme à colo. Allez, Bakundi, Bango, Bangouni, je suis ensemble, Bakou, je suis en train de faire des vidéos. Il y a un homme qui est en train de faire clan Nanga, Kamboulasa, Totila, tu vas aller au des esclaves Mingi. Même au côté de moi, on a pour mon conduit à Bota. A quoi préférer à son esclave à Bota, l'esclave, on a passé à la famille. Moi, je suis en train de faire des vieux. Pour esclave, on a à la batouté. Donc, l'esclave de Rosson Batoroko y est appartenance à la provenance de la. Donc, il faut que vous ayez un esclave de Boyomoni, parce que vous esclave de Sopene au Sombié, au Yenaye, au Beniko Botisaye. Au Sako Botisaye. De peur que la succession de ces là, n'a pas embouteillage. Au moment où il y a un cousin, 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 or, ce qui est un esclave, on a dans le côté. Le botissier, le djiban, le bisou, tout le monde, et ça continue. Tel que nous avons 11e chef. Dans le bandit, la succession est 11e. Alors, dans le 11e, on a sauté le côté là, la commune a à partir de le vieux Ngantélé. Parce que le vieux Ngantélé, c'est lui qu'on a connu. Il y a un peu de temps, il y a un peu de rarement, il y a un peu de temps. Mais avec le vieux Ngantélé, on a beaucoup vécu avec lui. Okomona ke tango makamaza ko sala initiative wana banayi ko sala yango pe bisu bito kumi ko jour kan oya simba yango kokotana na bilili mosusu bawona sabino ba defiji ya ba foto ya chef d'identité na wa remplace ke Victor petit frère nanga bisala ku tempa donc na miso tuna okomona ba kolakisa bino po botala ndenge successeur de la vie po na biso successeur de la ka de oncle au neveu. De oncle au neveu ou de frère en frère. Ceux qui disent que les gens sont en train de se faire, ils sont en train de se faire. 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 Ils sont automatiquement pouvoir équiper par neveu. Donc de frère en frère, de l'oncle au neveu. Bon, on a oublié que les Cambouya Bokundani y a chef Koutimi en Fumu. Total à d'abord l'ingé force y a Bokundjango Ezali. Parce que bisous nous en a force mon côté. Romona a chef Koutimi mais tant que terrain Marabiso a dit ah au terrain Bamusi Bazoni gane. Mais là, on a un terrain, on a un terrain parce que les gens ont été en train de se faire. Je sais que je suis le chef de chef. Pour que les gens aient été en train de se faire, ils ont été véritable Yéwana. Avant de se faire, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire.
mi bale na liboso, mi bale na simanga mo na katele. Okay, soko lingon mekanonga a etalio, so ba tchou na gata sak, ba tena yo. Donc on est ça pour na laite. Alors, ba tala ka par rapport ya force. So ki asa laki na force makasi, automatique ma kokundama na 2 heures du matin. Omoni, wana tang ba soko lukundaye, ba na ba signe sotu ba vandi na mabele. Oyo ba sa na regle, boku nuko bomba ma. Moi sa zemi ke neko bomba ma soko wapi. Bako bomba ye, po bazo longo la siko mokonzaza ko kende na bilima na yin suba ye ko lela ye, o ba ye ko yamba ye, o ba ye ko sepela, pas se ba mazal ba yambi motu na bango, ba ye ko sepela na motu na bango, ba ye ko zoye, ba kende la ye. Alors de peur que yo peye, o wako sala par exemple hemorragie, na bato ba basi bazal bazeni, na basi ba mousse bazal makila, ifi bazal mousika. Oza na regle zala mousika, bine tibu vandi na mabele. Alors, avant, ba kende ko tika, mkoumou wana, il faut bah remplacer automatiquement tant que corps est allé wana yé baza ko remplacer baza ko latisa yé yona siko succession na yo ezala ki boni boni baza ko zwa eloko moko moko parce que ba ko zwa mukila oyo ba tchili kula cercueil bazwi kane ba kane to zana mwibele oya bo oya bo koko penza solo solo zana na kati di mapa pa mati oya di maso makambo penze bebi donc ba tchena likolo bazwi ekotia ki bokondi ba tchena likolo wana bazwi poso leopard ba tandi na likolo wana ba tchebe bilo na kati wana tango yo baza ko bimisa par rapport na ndeko ba tibalu ba ponier tango ba ponier be esprit e koloba ba milime kolobo ko mona ba tibaza ko twaka ba milime pata ko baza ko ya baza koloba ke ezalika ka ye ezaka ka ye zomona na mikio te tam soka sana zomona ka na lo lo ba bino za la ka ndenga deja ba tu 5 ba ke ya bonga ta 6e na ke sa elote alors na ndenge et ça la mati bongo badui ndenga na yaki bazwinga avant 2 jours la bana ko lala ba la musinga ba yena na kibi bo senda ka bokoko ba seli ba exercice nga wana na zana pungi na zo comprendre logo te er ba tinga ka mbala mo wana pungi na na kola me na pona na tala yo na musika yo est ce que zalaki na mboka te nga na zalaki na mboka te na tika ki mboka depuis 84 Dengue bana mibali tu bazalaka il faut kuluka ya tamboli mingi na étranger na côté juste au le bater parce que vraiment avec la rue c'est un orgueil dengue batu tu baloba te chaque matin ça orgueil tes orgueil tu les gens et l'eau qu'on a vivre hein quelque chose que tu as vécu donc il faut okumisa yango to kendeki na ndenge ya bana basoso semba di lokota oza ko lokota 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 zo pousa ko ko zo kene zo kene zo kene zo kene ti ah boko ko le dit que tete faux zone na laki sûreté que na ko simba bokonzi oyo pona tiki laki déjà responsabilité na leki to tiki na leki biso to keiba mikolo mais na sima na ngonde makambo yoko beba to ko comprendre te fanito zongi sino famille ko yoko sila to zongi na le dike yo moko zwa biloko na yo bon ça va cérémonie salami bala tsinga po sankoi ba simbi singa ba mokila oyo ba pesinga ikane na ba mbeli musu ba pesinga ba epeza li tout est stylé. Chef, chef, vous avez un peu de temps. Et bembe, il y a chef templar, yangowana et vandi. Boponomina yo, et salemaki, le lenge, nini. Et lenge mission, yo, kaka yangwana batbal. Boponami, wana yo, zolo bawana. Tantong apena zoe banangate. Omoni, tantong apena zoe banangate. Balibigate, somba, 5 casiers. Yamasan, na sambi sengaji. Balobi nanga somba saki ya Mungu. Na sambi saki ya Mungu. Balobi nanga somba makayabu. Na sambi makayabu. Ba makasu ba nini makamnyeso tu. Na pena vaya na hotel ati parce que batange za wana. Tuko kuna kunda mtu na na inner. D'accord. Na sambi bilogo na chili bangona bilogo na baba zani. Ale, wapi libota ngwa libota bwana binyeso tu. Ale bo vanda place na bo vanda. Adi bon. Bota la sikobo ba kochane na place wana. Je suis venu à la maison. Ba sengi singa mise en disponibilité.
tango pouvoir etikali, alors il fallait maintenant na biso ba yaya oto utani étranger to zonga ko zonga to ko zonga to tali to lobité to luka maintenant eloko moko ya dynamique oto okotia pona de façon que to meka ko éviter ba polémique onesa ko lekana ka ba décès comme qui a trop. Alors to vandaki en conclave avec ba sœur nanga na ba grand frère na ba petit frère mosusu to vandaki na sigéré bango na lobi que ezali problème ya grand frère motoko kozo oyo ezali yaya yaya lobi te ya zane na entreprise na Congo Brazzaville akoy ko boba mosala na été po na bokondi. Alors or biso to koko tika pete soko meko tika famille bwana ko bela chaque fois parce que bango ba koko na bazana na posa ko lia bino siko so bozo lesa bango te ko lia wana nga na zoro bezo te ko lia ko lia moto te biso to lesa la bango na banzete na banzete bonganga. Or biso siko to lia to ba ba koko na bazana ba végétarien même ata bana ko lia ba misuni mais bazana ba végétarien bo biso to lesa la bango na makasu to ko lesa bango na tondo to ko lesa bango na luzibu peto ko tumba banzete ya zamba pour benga na esprit mususu mabeza ko ko gêner répondre bango banzete na to ko tsaba ensemble to cheto bedi ko tumba to zo tambo sala kati anda ko labanga bokoko bazali à l'aise wana ko mona ke pbo bana ko bela kili kili e ko sala kati ko ko bela no me wa za tende ko bango basimbi po bango ba ko bela so panza 15 ans o kene no hôpital ba mona ka ko sala no bien men zo ka no za na chicote bazo beta yo so ba se peno te ba écarté ba remplacé chicote na ya moito ya butu wana chicote ya butu na ndenga la bango erbe ko koma yo mo peso ko me ko tuna ba ko biso ko sala ki mbeba awa awa awa. Mais yo personnellement fumo o so lana bango so so lana ona munoko nini o ko so lana bango na ko so lana ona munoko ka ko ngana zolo ba so ina yebi lingala na ko lana bango la lingala so na yebi ndinga mboka nanga na ko yebi se bango na ndinga mboka nanga mais tout le temps ba ko tala facilité ko tenini yo zaleli tel que biso moni to koli presque à l'étranger ko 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 so na français te a ko so la nga na lingala na ndenge to misene ki ba momo so so ko pesa nga ya kiwumbu na ko yo ka moni ba proverbe so ka pesi na ko linga siko na limbo lango na mutu o ya yebi lango na en profondeur ta na ko mona na bia donc c'est pas le baki boyele we mais ba momo so to le baki za nango simple eh nango simple o zo lo ba na ko répondre yo pe bongo si de suite. Donc, si je comprends bien, la communication est parfaite. Très parfaite. Très bien. Est-ce que mon arabango? Ce que mon arabango n'a mis sur yo wapi? Dans le mot Colomboka a dévoilé un secret et nous sommes tous. Ce qui mon Colomboka comme le baki n'a moni diable, mboka wane koufi. Pour bako mono pendo ki bolo oh, mendeni ya mon arabango. Ba mystique ba vanda ka calme boy hein okumuna nayo kana miso to muna si to sona zanga moko utala na sona za bien concentré na ngona mutale kina simananga tana ko ba lokona muna zate mena yidi kazawana okumuna tana ti mutale kina simananga tam so ko vanda pa oza ko réfléchir li kamoko utala mutu bina le kina libosona ya telemi ere ko sitiko tali bomoni no mutu te wano zongi sikoyo na esprit naturel osa sikoyo na esprit spirituel te oyo ozalaki nango ntango ozalaki concentré mais ere ozali concentré sur un problème okomona aleki à défaut ntango tokende kosamba par exemple na batribunau soki ebebi makambo ebebi ere nakobalola miso na salbo nakomona elongi ya koko nanga moko na kati ya bato na bavandi ere nakotala nga nalobi ya landinga Aïe, soutenir. Pour les amis, comme on a besoin d'un gâté. Banga, moi, tu vas tirer qui a vous. Bisset de Simbika Kosimba. Soko to tel Mokila Léopard Oyo. Soko to tel chef n'est surtout bas Simbi Yango. Donc, les amis, Moko Yango, Bisset Kaka Yango, Yozomona. N'a pas Mkoy Oyo Nana Nyati. Yango les amis, Simana Bango. N'a épée ou Nazago Lakisa. Oye, ça épée. Soko na Fongoli Boué. Omoni c'est coco tsanga oye za epe donc ce que ça kanya bimisi yango ezonga kakaka fuma kilan mais journaliste moyen na sale lokati poste ligne lokote
Poezonga ifo makila. Fona kaka yo. E komi lengi deja. Yo tumbo linga. Ngasi kona tumbo ki na koti nandaga bokoko na bimisi yango. Mefozuka. Yo latana uzongi seba sepeli balubi ko za nkumo solo. Mais hélas, tout a changé. Petit a eu kende avant biso. Alors, tant ba ponaki, il faut si ko ba approuver yango na bokoko. Bako pona na bango yo. Mais bokoko, il faut a répondre. L'administration na bango. Eh, il faut pas répondre ceux qui a solo peneza ye. Bako kamata yo kore vandi wana. D'abord, un, biso na tant ba sala ka nani kwa mbome. Er baza kwa mbome yo balongo la kabilo kwa katite. Kwa mbome wana a la traditionnelle ou a... Bako chon formolo normal ndenge basala an hôpital. Me bako pasola yo te. Bako tobola kaka mwa mopanji. Bafini yo mai ebimi. Apre bako pompe au moins 8 litres formol. Okomi penza nzete o kawuki. Er bako zo ba chon wana kwa sala même une semaine. Ce qui n'a pas de successeur, na yote. Ozawana. Alors, tant que ce qu'on a esprit, et que l'amour est solo, à tout bon moment qui wapi. Bon, voilà, là, d'ailleurs. Le bon, c'est la canne étrangère. Mais ce qu'on a dans 4 places, ma cambozali, bakoya ko luka yo. Tant que ce qu'on a fait, mon thème, on a dit moto. Au cause de la moi, moussika, la commune, moussou. Oko senti tant mon thème na yo ezo sala moto o yaka kana place makambo zali il y a une indisposition qui intervient voilà oko ya place wana tant okoma bazio bako zwa biloko o evandi likolo a cercueil biloko ngoneti nini batie couronne bazwi mukila o batie bazwi soit épée batie na likolo nango. Pobilamba bako lati sona tango wanate. Pobilamba za nakati ya ndako. Na ndako bokoko. Nde bako sibi seoba mblem wana. Pardon. Ndako bokoko wana. Na franse tobe wani. Loge. Toko sala alijio na loge. Poye eloko ya ezaka ya mistiki. Bo ezaka bizi biso benga kazi. Nakata kazi wana okoti. Nde plase okota apre. Yon foba simbisi yo. Déjà, babiloko et kokotso en communication, naba ancêtre. Sans que simbi yango te moyo kote zate. Mais tant que yoko simba yango baibi ke mouto ali boso wana, azali soute. Po oto komo mona komi asika, foto yambaye. Mais ko yamba oba ko yambayo wana, ndenge ngata na kota ki, na sentir ke na bela ki mingi. Pase na mesene ki na kontakt naba weyite. Na bela ki mingi. Depuis où on a na botamana na zara hospitalisé té na voyagé un peu partout mais R na ozonga kata na simbi biloko yo do ba komo tchanga ba perfusion yi ba komo tcha ba nini o luka malade malade ko pali un plus donc ba tifoïde na mituli tifoïde na ono na jila mo wapi nga kote mboka na nga salité zate R moko pire zali awa mendenga nini menzoka ezali kaka pour osar en contact na bango connexion ouais. Voilà connexion bango baza plus fort er bazo kota na kati na yo donc bazo sentir que nzoto ne deli faible faut ba renforcer yo c'est ce qui s'est passé à 19h na kota ki na noté kak esprit montezala ko tambola jusqu'à ce que te ko koma na 2h du matin na 2h du matin wana na sali tour wana tu a 1h30 na sali tour ya cercueil 3 fois na kei kote bako déposer nkumu na kati moke o sali 3 tours ya cercueil batinda ki oto yo moko kaka ndenge zo sing esprit na tourner 3 fois na zwi masanga ya mbila na zwi tondo bikasu na luzibu na kei kote bako kunda nani ruao ya kufaki na komi kuna na sali ceremonie na chema kasu tsamba na sopi na kateli bala pasien na koma ki deja na possession ya telephone oya kobenga bango ku atendre bango zanga numero
Ouais, quoi, tente, bango. Alors, na belle li bango na le bikebo yamba, nkumu azakoya. Alors, ngana nkumu sikoto kokuta na la cimetière te. Tanga na zo zonga, ye bazo yana ye. Bato bazaki na organisation, bazalaki na téléphone. Moko aza nangai, moko aza kote depuis mortel zeri. Bazo bengana. Aza na position nini, asili si cérémonie déjà. Ndenga nini azakoya. Tanga albika azakoya. Bazwi konya zeri chef de groupement. D'abord force muteko simba yango doko ba la police ba FRDC na drapa mboka ba tombolier ba tamboli na pa ya kopesa honneur na chef de groupement ba kosala mi-chemin. Er ba kokoma siko a mi-chemin ya cimetière ba sali échange maintenant na famille rapprochée ba soda ba tikali wana quelques soda ba kokindi ba beta assassin na likolo. Pour les 5 que faut mon douke là. Attention. Wani ali to ali ba 1h 2h. To komba 1h 30. 1h 30. 1h 30. Ngala za koya. Na butu ba beta masasi. Ba ko beta. Ba ko beta. Ngala za koya. Bango ba za koya. To kutani na nzela. Ba telemi. Na sali le sous 3 tours ya ya cercueil. Na leki mina na kati na bango serke likolonga na leki na se wana so na leki bongo mbangu na kei na otali sou simate donc ngana etu kabwani donc mbangu mutumoka za li boso ya kaze kote boko kwezali afongoli na koti ba kangeli na kati kuna siko kuna mwende zate Mulili koti ovandi mwa muke apre misi fungwami siko premier fwa okota na kati ya loju wana ya kazu wana premier fwa buba kota ya de personte neti nga lukua na kota kabu mtu msa kota natika angamo klezi kwa nangamoko nakopo kutinda mteke nozu nangelo kuna siko premier fwa uyoka wakana ndako wangweza waka mene ba princess bakota bakota te première fois na koti na ndako wana na sentir que nzoto e koti malili mbala mwana yoki vertige na kweine toko donc force yange zalaki impuissant pour na kotenir na bango na kwei na lala pongi makashi ulele nokuna tango na bima mutu pa yebateka na bimi na butuwa. Donc vers 5h ba go fongola na porte. Après na bimi, bimi to ki diba bozo comprendre ngam de na kota ki. Kaka mutu afongola na porte, mota yedi ki na bimi. Mais pour tes en plein air bimi bozo ta. Ko na bimi siko na songi na ndako na nga kote na vanda. Na ko vanda na chambre na nga. Tongo etani ya ba 5h30 na kiti na mai na kina ko sokola tana sokole sili na lati na normal apre na komoya er na komoya bango ba zela na na bi mananda ko wana yana ba ba ke mystique ba zo zela na bi mananda kaso mystérieusement ba zo zela na bi mananda kaso ba moninga na zako ya kana zako monter monter ba tini o mais siko ba tchaki nkumu ho nani to bi zoko na bona tiki na kati na tiki bila utu nakati mkuma mbuna cheki nani balili azena kata ndaku wana azena kata ndaku wana bazako zela june nape na kota ina ngali sute tutu la june na vay nanga apre siko pona kupanza matanga mamoni kena fongole siko ndaku bien bien mamoni siko tana zo kota balili oh mewaya kota yekuna siko abimeki erni meza eloko ngana bango tukuyebate meme yo mukope na yebaki nanga pete ngana yebika na bimi ba morning na bimi na okende utamona kio ore ba morning na pete ba mususu balenge ku assister ba tala ndeyo ba komme makoro na kokole bake sur 100% omega 10% ba monaki
ndenge bakendeki na corner makambo ya salamaki bato tout bazalaki floué poto salaki 10 minutes ya coupure courant mutakata courant ayebana kite partout kureza meka biso no plan kané tuzalaki mbala moko po fini nous sommes dans les noirs bakena cercle tango basisi makambo kurezongi mukonzi eza penza esengo ya kuyoka babiloka boye bandeko balandi basi emisio esilite tozo continue totika na mwa ndeko dadi mwa kombele minute boye totika na minute mitano me orepone ngai te akendeki na bawumbu o bakundeki na bavivant te akoke na bawumbu te pase na tango akala bakoko na bisho neti na kukolo ba le grand chef ngi oya yambaki ba missionnaire na 1893 yende tanga kufeki na bepoko wana nda kindeki na besklave lelo yo na mboka na biso tutanga kombo Tshisekedi ye wana akufi papa Tshisekedi akufi succession na yebite na kati ya carré ya tableau ya classification rotiaye na compte ya politique to rotiaye na côté ya bokoko tout d'abord le banan en une minute est-ce que ba coutume to ba tradition au moto ko lengolango tradition na coutume hein moi confusion sous les alliés mais bon to benga bokoko to benga na mukuse bokoko bokoko na biso ndenge ezali na bakongo ti ndenge ke kosuka na bangala na en equateur ti na bakivu kuna bokoko ezalika yango moko to ekiseni bokoko ezalika ka yango moko oso koko lokuta bango tu na mukila ya leopard soti mukila ampakasa okuta azana epe okuta mwa biloko ebelele ti biso mwana lati ba bracelet na maboko ba musuba zana ba bracelet ba musuba zana ba biloko mususu oyo bazana ngo balataka hein me bokoko ezaka ka moko parce que biso tout outil esika moko tuye ko kuta na maintenant na kati ya Afrique centrale soyo tali bokoko wa mona ke na Angola ezali même bokoko okotala na Gabon Congo Brazzaville même bokoko na biso nyonso tu oke na est oke na ouest wolokuta ka bokoko ezali bokoko po lelo oyo ngala zwaka rafor quelque soit nazo samba mingi na joka renfort soit ya est baninga nanga ba chef ya est ba komona so nazo komitungisa matro to kutana na bango nini kanga bya ntuka ipa na ngezo simba te ba kobele la bakoko na mabale boko no aide mfumo martin kuna kota zali ba koko aide nga tanga ba ko aide nga komona makambi ko kene normal po bakoko na bakoko bakoyokana est ce que bakabola kabiloko ya moweyi akufi nanu te ça c'est de 1 de 2 est-ce que ceux qui vous allient na matanga bakombaka lopango d'abord moto soki na kufi te bakoka na biloko na yete parce que za vivant même ata akufi lelo oyo soki nanu akokesi un mois te par rapport ya temps boko panga matanga ndako na ye eza ya kokanga ma akle kuto kle wala muta mima asimba kango ayeba na kati omoni wana nde tango ezalaka soki moto akufi tango si nasona bapanzi matanga te ndako na bakoko fungula yango te lopango bakoko kombola te bakokombola lopango a la veille oyo balobiki soki matanga epanzani ale bato baza kokombola sikoyo lopango nyonso soki okomi propre ale bafunguli ndako babalisi kobimisa biloko ya moweyi bakomi kokabola mais soki ekomi soki bakomi ozwa sikoyo a l'avance ekomi ya précipitation donc c'est que bazalaki na confiance na moto na bango te bona kolandaka kaka par intérêt nakokoloba mpona ngai ko Tshisekedi azali kaka mpona famille te Tshisekedi azali pour toute une population pour tout un pays naza kotya ye na cadre ya ba moïse azolinga abimisa peuple bakoma na terre promise mais hélas akomi te yango eloko nakoloba est ce que apréparaki dauphin okoki kocontinue ndenge moïse apréparaki Josué na Caleb, on ne sait pas.
soki a prepara ki dofin oyo kokola na ye nde buzoba oyo eza kokende te nde baza kokoma na niveau oyo te mais soki a prepara ki toyebi ki IDPS ezalaki parti moko ya makasi mais soko ba institution tutaki na kati ya IDPS nde toza kokende na desordre te nde pe corps na ye jusqu'à présent eza kaka kuna te evandaka bongo todo exemple komi siko ba leader tu neti mobutu a aider pays après si manango atiki kwa suki na Maroc to comme pa papa ki sekedi et comme si comme comme soke bébé asoka le sous na Belgique ba conséquence na les années on na mboka mais toujours qu'on zonga toujours sima parce qu'il y a pas le passage de pouvoir il y a pas de remise et reprise alors soko remise et reprise les alité continuité au cause na mboka to on va recommencer toujours à zéro omoni to ko ko na zéro le les accrète to bika na to quelque tort tu pas chef de l'état chef de l'état a sa poste à sala mais population est à côté qu'il est temps à sala t objectif ne bise que ni ba élection batika Joseph a travaillé t'es aucun de la ba élection et puis remise et reprise et sala mal normal on a la zone le bac la zone on a que peuple congolais va sembler la caté ok ceux qui basent sembler la caté la pasteur basent caté les bougies viendront nous bénir dans boka zone qui se la bise ma camou la bise va continuer la que ça va monter les macamé coquiner mais bien au coutume babé bien au bas venturier balayé belé bas feu balayé belé lobi au coutume nanda konangati au coutume na balabala jamais comme on a et le gars Martin Lusala n'a tenu n'a qu'à balabala ça au tambola à ça au singa bas au monde jamais n'a qu'au salaire ou n'a pas à la carte à ma belle nanaï n'a pas à mboka nanaï au toi et du cas de chef coutumier à qu'un des coréniens à mboka n'est ordre et causonga. Mais si vous avez un chef coutumier qui est de bureau en bureau, vous avez un chef coutumier. Vous avez un chef coutumier qui est de bureau en bureau. Vous avez un chef coutumier. Je vous dis, pour tout le monde qui est en souka, na tout ni boye. Ye dis ça. Awa et panayo, ozali na oto bengi, longe, case, ndaku, ya bokoko. Na niveau ya pays, normalement, il fallait tous aller na panthéon. Tous aller na panthéon. Ba les grands esprits wana nyoso baza la kuna lelo tozo mona Mobutu kuna na Maroc Tshisekedi ye wana babwaki kuna batikiye kuna na Bruxelles yebisanga tozali ko kende wapi est-ce que na Congo a to iko ba keno to ali na panthéon na biso to ali na ba grands esprits na biso o soki poème ali to iko kende to lele libango qu'est-ce qui se passe toza ko kende pa imo kote toza ko tourner kaka toza tourner na rond point alors na temps toza tourner na rond point progression e ko salama ata muke te le la tebi boulevard de 30 juin e bana ko exister boulevard Lumumba za ko exister ba améliorer yango c'est bien beau mais est-ce que ba continuer na Kinshasa profond.